Coucou la famille, coucou Nabino, bonjour, bonsoir, et Nabalandino, Didi, TV Show, Mbote, na, ba, Oyanga ya solo, ba, mes vrais nyonso, ne kope sa, ba, merci nanga, na Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, po yende, mou, bate, lipe, mou, bombi nanga, ne kope sa, sou, ba, merci, ebele, na, ba, mes vrais nyonso, na, benga, rabino, ba, mes vrais, ba ou yanga ya solo, ba mais vrai vrai, po ya ba fopé, ba zalaka. Super mami ya pesi, ba merci ebele na ba mais vrai nyonso, ba ou ba zwaka ton na bango ya kulanda. Super mami, ba ou yo nyonso tout, ba pesa kangai, ba remarque, en tout cas, nazo porte bino akere, je vous love so much, chen alingi bino vraiment, super super bien, denge kaka na loubaka. Nasu bozo mouné loubou na biso ya lelo, bozo mouna bino moko na table ya super mami, nazana nini, nazana taba nangay, na biloko ya kati, na mabou mounango, makam nyonso tout donc, lelo tozo sala taba na biso ya sauce. Oh my god, balbi balamba kakaka, balamba kakaka, on tse jamais, il faut ko lamba kaka, pe ba oyo bazali balandi ya super mami, ba yiko la kakaka. Balobi, il faut koye kola kaka, il faut koye kola kaka. Soki oyebi, bravo, super mami. Abete la kabao baeba, bravo, bravo, ma boko ebele. Donc, na bete la kabao baebi, ma boko e. Bravo, na bao baebi, me ba oyo baebi te. Bozwa kaka 1 plus nabino. Bo kamata kaka 1 plus nabino. Vraiment, na video oyo awa izali, ma solo ya taba. Tola mbana bino longo. To sala sala comme d'habitude super mami na table na ye azana ba épices nyonso to nga na sala laka nazana papa chef nazana kib magie normale naza kuna na muscade na ngai nazana ail na nga naza koto yo na céleri ndembi na biso nazana onion na ngai nazana tomate na ngai ya mbuma na de piment na ngai feuille de laurier nazana be pis na ngai complet na mesa na biso. Restez branchés la famille. To sala salango na bino, to lamba lamba na bino elongo. C'est parti. Ya taba na biso yango yo. Super mami siko alingi a asina sokola ki yango deja. Na lingi siko na sopo susu mai ya moto. Na sopa susu maya moto na sokola ki yango na maya mali bozo mona ba mabumu na kati za vraiment super propre mais na ngi siko na sopa susu maya moto na misu na biso nyonso to mona continuité na ngonde ngi super mami asalaka ba ma ba biloko ya kati na ye ba taba na ye ya sauce donc restez toujours branché to lamba lamba ngo na bino to sala sala ngo na bino together. Yes, mes frères, tous au continuer kaka. Procédure na biso na zi mai na ngai ya moto nde ka na epse biso e na sokola ki deja taba na biso me na na laksa kaka su mai ya moto lisusu mai ya moto makasi ya kettle. Yango na chimba nanga ya keto na kati pona rinse kaka taba na biso la famille restez branché tout ça na super mami longo ndenge tout ça la kaka vraiment na chika pima ya moto na soupe et longo la base yoana bien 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 après to kotia na biso na nzungu pas c'est na chocolat ki yango na chi suka ka séance ya maya moto pour ilongo la base. Wow. Tout ça la rabouille, tout ça la rabouille la famille. Tout ça la rabouille, restez branché la famille. Bah ouais, maïa solo. Donc, il y a une vidéo là, ma tchè, oyo. Maïa, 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 moto. Si quoi, il y a une passé à moi, ma boucle, ma isa propre. Ou ma super, ma mère, je suis ma boucle, ma boucle, ma isa vraiment super propre. Un chocolat qui est en haut déjà. Avant, na simba simba. Tu es bien sûr, nous sommes dingue. Na bandaka, au chocolat, ma boucle avant, nyonso. Moni, tabanabiso. Moni, tabanabiso, n'est pas chocolat vraiment super bien. Il a vraiment super propre. Donc, tu es maïté.
Les gens ont un papa chef, selon quantité de l'eau qu'on a. Papa chef. Fait de l'oublier dans la main. C'est parti, restez penché. Tout à la bingue super mami azo sa bouillon na ye ya tabac restez penché donc tout ça la nabino bingue tout ça la nabino comme d'habitude. Donc, ils avaient vraiment rejeté tomate à mon bouma caca. Donc, ce qu'on a mis à kitcha, c'est qu'on mélange dans la oyo nakati. Il y a un zoom pour la biseau rester penché. Tout ça, on a bien en gros.
et l'ongo ndenge za la kaka c'est parti. Yes la famille, donc bouillon na biso ya taba et toki mukie na ngai vraiment super ma mère ngai et toka mingi et toki mukie ndi siko na ngi na cha tomate na nga ona nikaki na ba épices na nga nyoso na laksaki bilo nyoso donc na cha yango na kati ya ya taba na biso yango na zo balola donc na ngi sauce nango iza na kaka pembe sauce nango iza pembe na tie piment na nga oyo na si na sokolaki na ekotia siko tangawisi na ngai ya pati tangawisi na ngai na ai ya pati na tia mo na sauce l'eau n'a plus besoin moins belé n'a vu à goupé et belé donc la famille waouh tabana biso ya mou ya sauce n'a sali taba ou ya sauce n'a biloko ya kati donc la famille allez n'a zo kamango kou finoukou to continue n'denge zana kaka la famille ta bébé li nan te n'a tché mais puis n'importe ni kati pour y tokana yango ensemble tomate bima vraiment ngai ali c'est parti c'est la famille toko bina na suka elubu na biso waouh on y présentation nango super mami alambi yango super bien ils ont nango bouillon sauce ils ont nango blanche sauce na biso ezaki nango kaka sauce blanche omoni sauce ils ont nango ya pembe donc bouillon na biso ya taba ilamba makibui. Wow, et puis si pour ça, wow, na kwangi koleka, na losu koleka na makemba, pourquoi pas, wow, na fufu pe, e koleka nango, super mami, asili si, donc, wana itikali, na servir nango, na sani, est-ce que vous faites la famille, I love you so much, bye, love you. Love you so much. Bye, love you. Wow.